Yango ezali awa eya nkombo na ngai, donc mokonzi ayebi ngai na nkombo quoi. Donc vraiment, soyez les bienvenus na installation ya groupe Elengeye. Ah, toza précisément na installation ya groupe Elengeye. Yango abengango groupe parce que eza koenglobe baentreprise ebele. Donc na kati wana tozali na Tudilo Evento, toza na Tudilo Royal Lounge Bar, toza na Tudilo Distribuidora, toza na Tudilo Sonagage. Toza le seul lounge bar oyo na kati ya niveau ya Luanda tofongola chaque jour mpe de lundi à lundi, plein à plein. Nga lelo nakomi esika nazali na vie politique na nga to na niveau ya parti, so naza esika nazali, ya mpona bandeko na biso bato mangala so bayebaka te nga nde naza motu nalobelaka bango na kati ya parti. Bato bayebi nga kaka na mosala production, antana mpe na mosala pétrole, mosala ya gaz, mosala essence. Moto akoya awa azwaka libala te, akozwa libala, azwaka mbongo te, akozwa mbongo. Donc samedi so ozoprofite na bénédiction Paulo Tudilu mbala moko. Moto abengisi artiste ezali Paulo Tudilu, ezali Tudilu Eventus. Donc artiste ovanda na ndako na nga. Ibrator Piana, merci beaucoup na séjour opesi ya na makambo opesi esika oyo, sans oublier mpe mama Leticia Tudilu. Oyebi ti lelo bamikolo na bino ti normalement il fallait nabima déjà député national na 2017, mais nakomona na makambo na nga bafaire na baprojet na bandaki kolancer elingaki correspondre te. Parce kofortifier bamémoire na bapsychologie ya bana Angola, parce que babiki a cultura fortalece a nação, donc culture efortifie la nation. Eya classe, naza na mwa maîtrise en marketing, donc yango wana koya classe na se documenter moi trop quoi. E wana ya mama lokuta, Tudilu jamais asengaka mbongo na bamama, parce que ya mokolo ya bamama. Yango babengaka ngai président ya conseil ya administration, donc na baadministrateur ebele esika nyonso, bafrange ya société bo balingala bazali. Yango na devoir ndenge ezali, il faut toujours na fortifier bango, napesa bango bilengi, baya bafete avec calme, balata maputa, baya bango tuna maputa, balata biloko bilamba ndako te, maputa pena, parce que eza mokolo tozovaloriser bamama. Donc bloquer ino place eza te quoi, orchestre eza na succès. Bato bayaka na soirée, baluka basoirée, bato baluka succès na bandeko na biso ke na 2022 wana pene eza sûr ke na kopostuler mpona députation, parce que wana ekoma sikoma libaya tia pena libaya. Yango tozozelaki no bandeko nyonso bazala bamisala lokola ya biso, baorganize yango malamu, bayamba bato na ndenge bien. Angola, toza na site na biso oyo babengi duo Angola Ultima Hora, parce que Angola Ultima Hora akendaka na makambo ntina dernière minute. Donc Ultima Hora ya ingénieur Bravo. Donc yango wana tosuivre toujours Angola Ultima Hora, parce que Angola Ultima Hora, c'est comme Tudilu Eventus. Tudilu Event elingi oloba pesa makambo, ozwa solution. Shalom. De très chers internautes, vraiment bomoni biso awa wana na espace awa Elenge ye esika wapi le producteur oyo akanga mboka, babengaki le number one, le number one na baproducteur a na niveau ya Angola. Yango toye pembeni ya Paulo Tudul mpo apesa biso accès ya kosala émission na biso na ye moko, leader na biso oyo aza invité, oyo aza Serge Benvenu na mboka na biso Angola comme contremaître Ibraton Piana. Yango toye mpena tosolola na ye moko, le producteur. Boa de producteur. Shalom, shalom, shalom Angola, shalom partout, shalom ingénieur Bravo, shalom mama na biso journaliste na boso nango ah, Shusha, Shusha Lumière d'Angola. Vraiment, soyez les bienvenus na installation ya groupe Elengeye. Ah, toza précisément na installation ya groupe Elengeye. Yango abengango groupe parce que eza koenglobe baentreprise ebele. Donc na kati wana tozali na Tudilu Evento, toza na Tudilu Royal Lounge Bar, toza na Tudilu Distribuidora, toza na Tudilu Sonagage. Brevemente tobandaki yango, mais tokataki yango mpona baraison technique. Tudilu TV oyo ekocontinue, tokoyeba bakati nango mikolo ekoya. Donc na souhaite bino bienvenue na kati ya bureau na nga moko, bureau na nga moko personnel, oyo bureau pena ya mokonzi ko ya PCA yango. Makambo wana nyonso, wana nyonso kaka yo moko ose kombinaka ndeni? Yango kasi balobi motu soki azali entrepreneur, c'est pour tout ça. Donc cela veut dire que bato bayebi kaka na mosala production, antana mpe na mosala pétrole, mosala ya gaz, mosala essence. Donc na pétrolier, hein, bato bayebi kaka Paulo producteur. Tomona mwa komi boye mpe station essence, mwana mwa côté atekaka mpe gaz, mwana mwa côté mosusu boye boîte, lounge bar, tu vois. Mais nyonso ezali géré na badirecteur, na bagérant oyo bayaka mbala moko kopesa rapport mpa na ngai. Yango babengaka ngai président ya conseil ya administration, donc na baadministrateur ebele. Bolimbisi, les producteurs, naza na question moko oyo bato mingi baseketaka nango, parce que balobi Paulo Tudilu bientôt là, soki Nzambe apamboli, nayebi te, balobaka na biso bato ya mangala, mais soki Nzambe apamboli, Paulo akokóma moko ya mokonzi na mboka oyo. Sikoyo na bamakambo ebele ebele oyo okosala ndeni? Omo teke soki okoti déjà na makambo ya mboka politique, okotika nyonso? Bon, yango mpe réticence nazalaki nango na 2017 oyo, parce que omoni nga, normalement il fallait nabima déjà député national na 2017, mais naya komona na makambo na nga bafaire na baprojet na bandaki kolancer elingaki correspondre te, parce que ntango osala politique, il faut tika affaire. Un homme d'affaires akozala jamais politicien. Donc c'est ça quoi. Omoni ke année oyo na 2019, 2018 bandaki projet ya Tudilu Royal Lounge Bar, na 2018 oyo bandaki projet ya station de service oyo tozosala numéro 2, tokota toza na projet ya armazin monene ya gaz oyo ozala kuna mpona kolivre bato ya Kilamba, Kalemba Doge. Tosala armazin ya monene kuna, ekozala plus ou moins dans le 10 000 à 9 000 bouteilles ya gaz. Ozomona, donc baprojet nyonso na moneke na kata yango, nakota na kati ya députation enge esima mingi mpena te. Mais pour le moment naza boye, naza membre supplente, donc bamembre oyo bato bazozela ke soki lelo député moko alonga na kokota dans la liste wana pembeni. Mais nayebi ke 5 ans après, na 2022, peut-être bastructure nyonso oyo ozalaki nano baprojet ekosila, nakoma mpe libre, baadministrateur bakozala bakotravailler très bien même na absence na ngai. Yango napesi rendez-vous na bandeko na biso ke na 2022 wana pene assure ke nakopostule mpona députation, parce que wana ekoma sikoma balibaya tia mpena libaya. Mais ya mbala nasengaki batianga na liste ya d'attente, dans liste d'attente ke nakozela ke. Mais nyonso wana na grâce ya nani? Grâce ya mokonzi ya mboka ti. Yango na kati ya bureau toi-même na bacertificat de mérite oyo eza signé par ye moko mokonzi ya mboka oyo babengi le général João Manuel Gonçalves Lourenço. Donc yango ya donc yango ezali awa eya nkombo na ngai. Donc mokonzi ayebi ngai na nkombo quoi. Donc c'est un peu ça. Yango moni evandi awa na esika oyo mpona olakisaki non, nyonso oyo tozwi yango grâce ya bandeko na biso ya mangala. Nga soki lelo nakomi esika nazali na vie politique na nga to na niveau ya parti, so naza esika nazali, eya mpona bandeko na biso bato ya mangala. So bayebaka te, nga nde naza moto nalobelaka bango na kati ya parti. Donc yango na bureau na nga eza ouverte. Mo nyonso moni wana problème wapi, oyo na l'état, oyo na la police, oyo na nini, oyo na immigration, kohésite te kocontacte bureau na biso awa po tolokela solution na makambo oza nango besoin. Bakozwa ndeni? Bureau na ngai ezali eyebani partout. Moto akomi na Tudilu Royal Lounge Bar, donc ça fait bureau na ngai eza na se. Bato bamonaka édifice wana, mais na likolo nango ezali nini? Eza na bar, lounge bar na premier niveau nango, na face eya na boîte. Donc na face ya boîte wana, yango sikoyo bureau na ngai eza wana. Donc groupe Elenge ezofonctionne wana na bureau 2 to na premier bureau. Yango eza yango mo mpena na siège social ya groupe Elenge na rue 23. Awa soki ezali bureau, ezorépondre na trois entreprises: ezorépondre na Tudilu Royal Lounge Bar, Tudilu Eventus na Tudilu Hotel, parce que toza mpe na chambre, na bachambre esika Ibrator azovanda. Mais wana nalobi yango te, namoni eza na confusion na bato. Bo Tudilu Hotel mpe ezali, oye mpena okoti, ozwi bachambre ezali. Po tobanda ozela mpo na Ibrator, toyebaki ya Ibrator akolala kaka na baepikisana mpo yo so esanisi bato na valade na epikisana na badiamonde. Mais tant tomoni Ibrator alali awa, toyebi te pourquoi. Bon, ndeko nango, moni baepikisana yaka bandako, tokoti bamisala bacondition mpe na bandako na biso. Donc awa eza Tudilu Royal Lounge Bar, ezali Tudilu Eventus. Moto abengisi artiste ezali Paulo Tudilu, ezali Tudilu Eventus. Donc artiste ovanda na ndako na nga parce que aza hôte na ngai. Donc soki kuna na Epixana bapesaka bachambre, bambeto ya minene, mbeto ya kitoko, a mpe topesi yango. Soki na Epixana bapesaka esika komela mwa beta, mwa snooker, mwa restaurant, toza nango mpe awa. Soki na Epixana bazalaka na bamaître ya restaurant, a mpe artiste akolia kitoko. Ye moto abenga yango awa lola na lola. Donc cela veut dire que toréunir bacondition wana nyonso parce que mpona koéviter bango tovivre yo na bahotel. Okomona oke na mission ya Mpikisa na boye, mission akoti, bamélomane batikali libanda. Ekomi yo te, avant vanda il faut consommer. To tolingi bino te, bosala désordre, bokende. Mona artiste akomi na badifficulté, bozala na contact na bafan na ye. Yango topesi opportunité wana, yango tomemi ye awa mpo parce que bapeuple bazala proche na ye mpe toza na likolo ke soki aye mokolo nyonso, baleki ebele mingi, bakoti te, akobima même na fenêtre, apesi bato mbote. Bakote wana bepikisana na baalvalade, esalama te. Omona bato baoya boye, batili bango na mbila. Ozocomprendre, bato mosusu na aéroport neti Vibrator akomaki na 1 heure du matin, bato bazelaki ti 1 heure wana. Mbula ebeti, mais faut azala esika mpo kozela ye. Yango tudi le Royal Loge Bar ezali wana en attendant bozela ye boye na kote, bozela ye kote oyo. Soki akomi, bozwi mama programme awa, boke aéroport. Après aéroport, boyene awa, bokangi bafoto. Toza na combien de mètres aéroport? Toka na 300 mètres aéroport. Donc okokende aéroport makolo. Esika tozali awa nyonso selon pourquoi? Parce que mpo na bana yango la mission na biso yango wana, kosatisfaire mpe kofortalecer ba obi kofortalecer en portugais, en français kofortifier, kofortifier bamémoire na bapsychologie ya bana Angola, parce que babi ke a cultura fortalece a nação. Donc culture efortifie a nation. Yango mosala tozosala oyo mpona kopesa esengo, elengi na bana Angola. Nakanisi bokotika na mosala na autorise bino, bokende bokuta na Ibrator, aza kuna, bachambre eza ya ye. Baza ana Isaac Mai, journaliste oyo accompagné na badanseuse na ye Magali Sisi. Bango nyonso bazali awa, vraiment baza bien réussi pendant les 15 jours bazali awa. Maintenant, olobi nini mpona le 8 mars? Le 8 mars, parce que babi eza 3 jours, le 8, le 9 na le 10. Mais toyoki balobi okomi biso koteka bakiosque, eloba ozofele mpona bamama. Mais toyoki bapesa ba 15 000, soki ndenge nini boye? Te, wana ya mama lokuta. Tudilo jamais asengaka mbongo na bamama, parce que ya mokolo ya bamama eza vraiment mokolo ya mama, faut respecter bamama. Mais une chose qui est vraie ezali que mi bamama na biso tokopesa bango bakiosque. Na kiosque toteki te, na te kiosque ofele. Donc nasomi bakiosque mpona bamama, eza plus ou moins dans les 100 kiosque. Bamama bakokota, aye kaka na kashe atelemika na kotisa moteka. Mais nini esalamaka na kati ya mosala wana, 3 jours wana, il faut kosalaka limpeza, donc salubrité, donc kokombola. Alors mona bamama ezalaka kombi na ntongo, alembi, azongi na ye na ndako. So faut bato mo basala misala wana. Yango tosengi mo bavaleur moko symbolique ya minimum, parce que kiosque, ça coûte combien? C'est le coûte dans le 40 000 kwanza. Mais ntango mama babino kende opesa 2 000 kwanza mpo bakombo elo kaka, okuta esika propre ya te. Tosengi mbongo ya bambongo mo boye kaka mpona kotia bango propriété na 3 jours wana, bazala bien, bazala bato mpe bakoyamba bango kuna, bazala mpe bacondition moko malamu quoi, parce que nsima de tout ezali kombo ya Tudilu. Moto eza wana, alors bato bazoya concert ya Tudilu, baoya marathon ya Tudilu, faut okuta propriété e basymbolique wana kaka. Yango tosengi. Nini mpenza okoloba na bamama mpona le 8, mpona le 3 jours wana? Okolansa appel nini na bamama? Appel nalance bamama, baya bafete avec calme, balata maputa, baya bango tuna maputa, balata biloko bilamba ndako te, maputa pena, parce que eza mokolo tozovaloriser bamama. Eza le 8 mars na kati ya Palanka, na kati ya fief na ngai, parce que wana fief na nga Palanka, parce que lelo mosusu naza esika nazali, ezali Palanka, Mabor, Petrangol, Kalemba Doge, Ojaenda, Kuka, Kasenda, Marthe de Kifangondo, Mayanga. Donc esika nyonso bafrange ya société ba balingala bazali. Yango na devoir na ngai ezali, il faut toujours na fortifier bango, napesa bango bilengi. Bamama basilikaki, babi okanisaki bango te. Tolobi mosusu mois de la femme ekoya mars prochain, soki Nzambe akokomisa to mpe akopambola, omeka mpe kobetisa bango mpe mwa foot. Esalaka bien mpona bamama. Eza kaka te kaka concert. Bamama mpe basengi ya nzango, bazali bamama bale bazali, okanisaka bango te, pourquoi? Bon, omoni, à part tout d'abord naza mpe patrocinador ya baactivité ebele oyo. Yango omonaka peut-être moto akosala activité, akoya pa na nga mpe nakoki koappuyer d'une façon, d'une manière ou d'une autre. Otala bien eve Kazamoto na bamama ya Palanka bakokutana le 8 wana, bakobeta bale nyonso wana. Moto asala yango nini? Patrocine eza ya Tudilo Eventus. Topatrocina, bakobeta. Après kuna bao bakokende concert, bakei, bakokende papa efe, bakei bao Tudilo Royal Lounge Bar, bakokende, parce que na Angola toza plus de loin, toza plus de 6 millions d'habitants. Donc cela veut dire mokolo tokokabwana bien. Misusu bakoya mpe awa, ndeti biso mpe awa na Studio Royal, à part mpe na mambo ya concert, toa na soirée mpe awa, soirée ya bengi yango girl girl, fashion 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 girl, non, kombo moko ndenge wana. Kasi bakotala, toyamba Miss Mbanza Kongo awa. Mbanza Kongo nyonso ya kitoko basangani, ya Zaire, basalaka na babanke, basalaka bisika ndenge na ndenge, bango tu basangani, bakoleta maputa, baoya ana Tudi le Royal Lounge Bar. Soirée wana eza ya bango. Bakobenga mpe na bato, bakobenga mpe na bato oyo bakouta, bauta bambanza Kongo, bakoya na bato Angola, bato ya Lwanda bakozala awa. Misusu mpe bakokenda baconcert, misusu bakozala mpe na epa Eve Kazamoto. Donc bisika eza ebele quoi. Donc wana, c'est pour tout le monde être satisfait. Donc ezalaki bamama nde bakobima, oyebike basi bazalaki ebele. So moko wana ezalaka sikoyo eningisaka Lwanda. Yango tozozelaki no bandeko nyonso bazala bamisala lokola ya biso, baorganize yango malamu, bayamba bato na ndenge bien. Merci le grand producteur. Makambo oyo ezolobama awa na monde ya Angola awa eningisi Tudi Lounge Bar, ekomi du lundi au lundi, lundi comme mosusu mardi. Eza nini stratégie nini omemeli biso? Bon, omoni nde nalobaki toujours ke notoya bato bainnovation, tolinga toujours koinnove, kopesa sentiment na bato na bana Lwanda, parce que toza le seul lounge bar oyo na kati ya niveau ya Lwanda tofongola chaque jour mpe de lundi à lundi, plein à plein. Donc tofungolaka 12 heures ti 5 heures du matin, plein à plein. Donc tokangi ambiance oyo ya Kinshasa, tomemi yango awa na Angola. Mpo na Angola tokonsaki keno bato bafungolaka kaka jeudi, vendredi, samedi, dimanche bakangi. Na kobanga nini? Keno lundi bato bakoya te. Mais biso totie mpena moto, totie batravaille na misala, topesi batravaille misala ya chaque jour. Yango moni tosurnomme bajournée wana bajour moko symbolique quoi, na ndenge jour, jour na jour ezwi nkombo na yango. Ndeti lundi, lundi ezali lundi royal shalom. Donc yango bomoni motu moko aza wana, elongi mwana te, mais liboko na ye kaka emonani. Donc cela veut dire shalom, kimia, tobanda semaine ya kimia. Toza na mardi no stress. Omoni kozwa stress na yo ya weekend, ozwi so stress ya lundi, mardi oyo moko kose repose mwa moke, stress ezala te, na ndenge ya kimia, na ndenge ya calme, na ndenge ya normal quoi. Alors mercredi tote after work, donc après boulot, après mosala, biso tokutana awa. Donc oye, tokutani awa, tokosolola, tokodéveloppe en costume oyo mpo aza na mwa lipapa kola te, lipapa ezongi déjà ndako, tout consort. Après totie jeudi, ezali jeudi passage obligé. Donc cela veut dire que jeudi wana, olinga olinga te, il faut leka, parce que eza jeudi oyo eswaka bato motu makasi, bato batekaka, batekaka bien te. Ezalaka oyo ka oyo jeudi choc, oyoka jeudi boye, oyoki jeudi boye. Siko biso tokenda siko passage obligé. Donc motu oyo tout akutani na badifficulté na koteka na nyonso, aya awa, aza na passage obligé na ye. Siko toza mpe na vendredi. Vendredi tobenga yango vendredi rumba na rumba. Donc vendredi ezaki non, donc oyo etangami rumba na rumba, aya bakofi ya bazaiko ya banostalgie, donc biloko eleka bokoyoka yango nde awa. Après toza na samedi shabbat, boyoki na drift. Samedi wana biso ya mokolo topemaka, tofungolaka masolo na biso a partir ya nini? Soki molili yango mokota, ay masolo efungwami. Donc cela veut dire journée ya journée topesi grâce epai ye moko El Sabaoth, Jova Jiré, Jova Rafa, Jova Nisi, le maître de l'univers. Wana ya mokolo na ye. Donc ça veut dire ye moto azalaka nyonso, ye moto azali nyonso, ye moto asalaka nyonso, ye moto apesaka tout. Topesi ye mokolo wana ya moto akoya awa, azwaka libala te, akozwa libala, azwaka mbongo te, akozwa mbongo. Donc samedi ozoprofite na bénédiction Paul Tudilu mbala moko. Donc shabbat yango natie biloko, natie nyonso. Alors dimanche wana, dimanche 107, 107 ya mokolo oyo, 10 heures okoti, okozwa mwa chapeau oyo bakabeli yo, otie na motu, obandi okonsome na yo calmement, kitoko, olia mwa taba, mwa damas, mwa nini. Bon, omoni awa eza plus babiloko wana, asala yango trop na Tudi le 20. Eza mingi Tudi le Royal, taba tokoteka, mwa liboke mpe tokoteka, mwa mbisi nde ezalaka. Donc dimanche ezalaka no moi, boza wana likolo, bomona nde mokili ezokende. Yango epesa dimanche 107. Donc c'est yango olobaki no lumière, moi. Siko baidée wana eyelaka oni esa kobima kotambola na bapays yango oyaka kobakiselaka biso na Angola ah, mo ba 1 plus mpo ezalaka te. Baidée mingi oyaka nango ezalaka toujours plus. Eya classe, naza na mwa maîtrise en marketing. Donc yango wana quoi, eza classe na se documenter moi trop quoi. Yango mona bureau nango, moni même natondi na balivre ebele a natangaka trop. Natangaka trop. Donc ngai soki navandi, oyo nasalaka, natangaka na nga kaka. Bato bamonaka Tudilu boye boye boye, mais natangaka trop. Tozotali même na kati ya bureau, nakozala plus de yango ya toza balivre tellement ebele oyo, bien sûr, ya balivre. Donc mosala ezalaka nini? Kotanga, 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 kotanga. Donc yango nyonso wana, parce que connaissance ezalaka trop na baétude. Tozotanga trop. Sikoyo yokangi lundi ti dimanche. Sikoyo soki moto aza na mposa asalisa soirée, aosala ndeni? Parce que basoirée no déjà eza déjà confirmé, eza bloqué. Ouais, donc bloqué no place eza te quoi. Orchestre eza nano na succès. Bato bayaka na soirée, baluka basoirée, bato baluka succès, ana besoin ke bapesa ye moto na debord na ye. Ada orchestre na succès, basoirée eza ya biso moko. Nde soirée tokosala ya le 8 eza consommation obligatoire, ou champagne ou whisky avokota. Donc c'est ça quoi. Merci beaucoup, merci. Nous sommes arrivés à la fin. Merci le sénateur Paulo, le baby producteur na biso, tel aspect. Hein? On va faire comme chez vous, hein. Et on va pas la quoi. Bon, on a respect à producteur na biso. Ya bino pe bongo. Angola makambo, bozomona Paulo. Boyokaki na sango, ozomona. Bureau confort. Eh, Bon chic, bon genre. Bon chic, bon genre. PCBG. Merci papa. Merci. Naza d'abord na ba collaborateur pe ba travers nyonso ya groupe Elengeye oyo bazokita na baentreprise nyonso oyo nasali na kati ya se wana. Nakopesa mbote mingi na mon ami personnel Adolphe Muteba Chilamwina, wana masa na nga vraiment quoi. Nakopesa mpe mbote trop na bana tu ya Angola oyo bazopesa confiance na Paulo Tudilu, mpe sans oublier ingénieur Bravo, hein, moto asimbi mapinga mpena kote image quoi. Sans oublier directeur Yannick wana, directeur na ngai, bomona garçon ya molai boye ya bogar, ye wana mapinga. Donc topesa mpe mbote trop na patron ya groupe Castel, topesa mbote to na patron ya groupe Lwandi, napesa Grèce, topesa mbote na patron ya groupe Elengi, donc nga moko. Donc baza ebele quoi, nakotanga nyonso te, mais napesaka mbote na tout le monde, tout le monde, tout le monde, sans oublier Ibrator Piana. Merci beaucoup na séjour opesi ya na makambo opesi esika oyo. Sans oublier mpe mama Leticia Tudilo, oyebi ti lelo bamikolo na bino ti akasi. Shalom. Merci, merci aussi à maman Laetitia, maman Laetitia de ma part, je te salue. Merci à Bernard Bissalo, merci à Ninja Bibi Wawa et à Papi Sika et à ma maman chérie. Je vous aime beaucoup. Ciao.